biso to ana jamba teme tala mpasi mai 3 heures bakonzi mpe bakaniselaka biso tala ndenge totoyi tala population tala bato okuti bamosusu bakei balembi bakei bazongi mpasi awa kuranta mai mpasi nzela eyali te tala tokoma okundama na bajere soki ozolika biso bapaya baboyi koyoya kotala biso likolo ya nzela bana baboyi ota bino bandeko tobotamaka na bango baobe epai na biso mosika te kasi baoboya nzela eyali te soki ayei na moto bakwei so ndenge ozomona bano ebele awa na Tchad bazali nano na courant te papa na mama distraction ezalaki te so bafandi kaka na ndako eloko basala eza te te mpe baotala yango na nini courant eza te yango omoni bano babotama ebele na Tchad baza ebele naoyeba mpo na président na biso Félix ye ayaka na campus amona ndenge nzela na biso ezali biso tosepela na ye la bakoti alobaki ete ye aza président koyede population ndeti ngai nalinga Kisekedi makasi nalingaka ye me na oyo asalaka nalinga te te nayinie nanu te parce que abongisa mpo motema na ngai eza posa président na biso tosepelaki to batie biso congolais ye ndaka président na biso awa Tshisekedi abaki le peuple d'abord sikoyo akomi le peuple te ekomi ye moko d'abord ye soki ayei kotoyo na 2023 baobambe mabanga yaya tokobenga mpe bana na biso tokolanda ye kobamba ye mabanga ye soki ayei kotoyo na 2023 baobambe mabanga yaya tokobenga mpe bana na biso tokolanda ye kobamba ye mabanga. Beaucoup d'internautes n'habitent JNZ News Télévision. Vous êtes partout dans le monde, toujours avec moi, votre servante Chira Bakayamba. Toujours une émission de caméra circule, caméra éco-circulée partout. Awatozana, na Tchadi, Tokomeka Kosona, papa peut tout le monde papa Zokota déjà. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment on a aidé na simbelo micro? Comment on a papa? Comment on a papa Richard? Papa Richard, tozana commune ni pe quartier ni. Tozana commune na Mungafula. Quartier Plateau 1. Koto eza Mungafula, eza lemba te eza Mungafula. Plateau 1, eza na combien de plateaux? Tozana des plateaux, plateau de professeurs, original ya lemba, na plateau eza annexe ya plateau de professeurs ya quartier Tchad. Donc il y a des quartiers Tchad. Papa, depuis quelle année oza na quartier Tchad oyo? Bon, biso toza ba vena ya quartier. Auparavant tobando vana biso ba commune na kati. Il y a de cela 10e année on est dans le quartier. Comme déjà ancien, 10 ans déjà moi la côte avec classe à coller. Oui. 10 ans déjà tous dans le quartier. Au moins le quartier na biso ndenge zali. Ba difficulté ni besoin on a quartier Tchadi awa. Courant est normal, moyen de transport normal, maille normal ou comment? Maman, ba difficulté à Congo ezoko dépend de quartier mon côté. Eza presque partout. Toza na Congo toza net que Congo eza population eza abandonné à ngomoko. L'état azate. L'état azate na sens autant que courant. Calculer revenu à un Congolais. Combien un Congolais touche? Courant toza prépayé. Soko poussani permet nanga omoni que lelo na minute yo tant que courant azate moyenne ça la réchaud courant ezali mais prépayé à chaque jour. Mais batum so ba moko préférer courant wana parce que ozo somba yo moko soki osombi te courant ezate par rapport à SNEL ndenge kendara ozo lamba boy courant kati. Yango na lobi ke courant ndenge toza wana tozo sepeleza courant stable. Oui. Mais prépayé wana ndezo boma biso. Prépayé wana chaque fois il faut bo sombango. Par rapport au ndenge président Fachi atekelaka biso courant ofele. To bando somba na 2000 bo sombi 18 unités. Mais lelo na 2000 ba régler pour pas na bango kuna 2000 to somba 9 unités. 9 unités pour ça pendant combien de temps? C'est ça problème munen. Deuxièmement, na quartier tala quartier toza net na mboka. Mais toza soki batuni o toza wapi na koloba te ke toza na capitale. Na koloba na za vers fin fond. Toza net na mboka to na capitale eta.
Elo nini elakisa boza na mboka na mona basi kitoko baza mibali kitoko baza wa boza pe bonne santé. To pousa na pembe na pompe bozo sala émission to pousa na okomona pembe na pompe wana tala babidon ndenge tondani. Babidon tondani. Quelque part boy. Ça forage. Mais tala lelo na biso awa. Oyo nini? Source maya yango wana. Maya luka yango wana. Qu'est-ce qui peut manquer que tozala dans chaque parcelle tozala na régie de tozala na pompe na yo na katanda kuna po et servir na eau potable. Zéro. Wana ba défi munene ya quartier. Deuxièmement, je crois bobimi na boulevard awa. Un quartier avec 100 000 habitants directement na ndenge ya urbanisme. Quartier wana déjà soki boza na 100 000 habitants, il faut directement bo occuper quartier wana na ba marché, na ba terrain de football, na ba nzela. Mais tala quartier na biso ko banda plateau campus suki awa toye koto nyonso nzela ezate. Olobi transport eza kitoko. Transport kende moto. Moto lelo mati combien? Mutuna prix na ye. C'est pour cela olobi que nous sommes la population est abandonnée d'eux-mêmes. L'état azate. L'état azate population a abandonné ya ye moko moto oya mekena 1500 akocha prix na marque na ye. Yebsanga wana batu bazo vivre kitoko. Kendo kotala train de vie ya batu lelo ekolo masango ba mamba ngoy wana bavandi ekolo masango ekomi combien lelo ekolo masango na 4000 wana eza vite tala ndenge tozawa qu'est-ce qui peut manquer avec potentialité tozana ngo na RDC balobi Congo un pays potentiellement riche ba minéraux paille mais regardez qu'est-ce qui peut manquer bachela biso ata makadama wa qu'est-ce qui peut manquer na route oyo ezokrelire campus vers Lemba Imbu. Qu'est-ce qui peut manquer Bachela Biso Macadam? Est-ce que c'est ça le pays? C'est ça le quartier? Est-ce que le quartier peut être dans la capitale ici? Ou est-ce que le quartier est la fin fois en bok? Est-ce que la capitale est la capitale était? Voilà. Vraiment, merci beaucoup, papa. Toujours là, papa, papa, Doucouré immortel, les os à la passe. Papa, mais vous votez rapide quand on a Tchad? Surtout, point wana, point de makashi wana, on doit voter qui? Il faut tous sensibiliser la population. Lobby ba député ba goya ba lobby que voter ngai na ko sala bino. Non. Toko sala ngoli susute. Voter na bino te. Toko voter za droit civique. Eza droit civique, mutuno za censé ko voter muto ko ko porter un plus. Mais tozo voter ba député à défaut ba mona ka bangote na parlement musanye bazo sala kola la pongi. Kola la pongi na parlement ole ba lobela population. Ole ba voter mibeko moko e ko sala ke population se retrouver bazo voter mobeko pona mutu. Est-ce que ba voter mobeko pona batu ou bien ba voter pour population ba se retrouver na ba droit na bango. Tozana ba droit na biso ezate. Soki ndenge to telime boyonanga, soki olobi mabe ale bakangi yo. C'est ça le droit d'un individu na pays na ye? Non. To voter mama eza droit civique. Wana eza sensibilisation tozo sala. A des fois ngayo na cause la paix candidat député. Il faut na sensibiliser population qui on peut porter choix. Deuxièmement, maman, ce qui toque du point de vue politique, toujours tout na Congo, le toujours na combien de partis politiques? Moussala ba parti politique ezanine. Population va souffrir. Population va quand c'était que toujours beza j'ai maman, population va souffrir, toujours souffrir. Toujours tala mutako sunga biso azate. Toujours bana étiquette. Mutako sunga biso azate. Voilà le message fort à lancer na gouvernement. L'État yo que la biso mawa baya nzela. Ce qui toke na kanza ki bo sala émission na boulevard. Ba tala boulevard Mandela za boulevard munene na tongo na sala ki exercice ko kita boulevard wana. Boulevard munene ko pesa fierté ya Kinshasa. Bato munga folo leba sala ga tronçon ya boulevard Lumumba. Tokozwa tronçon directement toke aéroport de Kinshasa, aéroport de Njil. Mais qu'est-ce qu'il y a na Congo? Bonjour papa. Bonjour maman. Papa kombolo nani? Kombo na Makabu Mayandi. Papa Makabu Mayandi. Tomoni omemi ba kit o eza déjà ebukana. Oke ko bwaka ngo na poubelle ou comment? Te toke pesa ngo pona pasha Congo. Tande tozonyo kama na uti musika kingabwa na kilo yo nazo keneka na kingabwa na kenoteka. Yo uti wapi? Na uti na limete na kacha kingabwa. Bo uti limité nazo ya kosoma koto kosoma. Siko ndongo sombi ba kiti bo eza obuka na ba mesa plastique bo sombi en combien? Nazo soma la kiti moko na 1000 francs. Kiti mo 1000 francs. Siko ndenge bo pesa rango na kinga bo pesa rango na combien? To pesa rango na 1300 francs. Na
olandelaka à 300 francs. Et bon, au transport, na yo, au lungo na Kingabwa, ti oye a na Tchad. So, aux gens Kingabwa, bande qu'on a expliqué bino. Aux gens Kingabwa, il faut voir rond-point Ngaba. Rond-point Ngaba, aux campus, au kiti na campus, aux moto, et kiti si yo référence, ndaku ya maman Félix Oisé, quoi, c'est ça. Oui, papa na ye, oui. Musicien. Aux autres, il y a 3 transports déjà. Il y a 3 transports. Net 10 000 francs congolais. Na biloko na ngai nyonso. Papa, oza parents, oza responsable, oza na bana pe bazotanga. Naza na bana bazotanga. Mususu azokota na 4e des humanités. Mususu na 1er CO. Okoki kolobani bandeko bazotala yo partout dans le monde. Na temps ozo souffrir ndenge ozo luka mbongo. Est-ce que kilo ozo ke nango souti arrêt trafic ou bien comment? Arrêt trafic. Après aux 8 transports. Na 8 transports ti rond-point Ngaba. Papa, message ni ko lancer. Ah message ni na ko lancer Congo nde kufa baloba bango ba konji baloba Congo ekufa. Congo ekufa te Congo ezali. Congo ekufa ndeni. Ah bon message ni na ko loba lisusu. Ka souffrance mboka nde tozo souffrir. Merci beaucoup. Vraiment toko tsa ba mama nzango. Ah ba mama ba comme déjà ko beta banzango. Ba député beaucoup mo beta ba mama physique ya makasi boye. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman kombolo nani? Comment na amigo Lema? Maman amigo Lema. Ah tout ça en commune. Toi na monga fula. Quartier Tchad Mandela. Maman ba difficulté ni boza nango awa na quartier Tchad. Ba difficulté do nango na Tchad ezana premièrement ezanzela. Nzela mai pasi donc to souffrir nanu. Transport photo nyokwama ba gouvernement ba député bazoya koto bazoba na biso ke ba bongisela biso nzela mais so ba ekoto ba bongisela biso nzela te to ana nzela ya malamu te donc courant nanu pe to za nango ba biso ba tie biso courant ya crédit mais courant yango to somba courant ya 2000 to sa nango sous 2 jours so la mai na courant et ya jour moko ba kotsa biso na deuxième ligne ya ba batu ya ba nani ya ba commerçant. Biso ba teki biso na première ligne ya ba pauvre ba lobi o ba se senti que na Tchadi toza na mboka toza na mbongo ya ba matie biso courant nde tozali donc toza na posa ya mai toza na posa ya courant ya malamu ba courant ba hotela biso za courant mo ya tokanisaki to courant zo kata na te tozaki tokasi toza bien mais tozo souffrir na courant oyo eloko mibale tozali awa nzela na biso toza premier d'université ba professeur baza awa mais toza na problème nzela ba professeur ba sepeli toza na nzela ko bukana bango ba liaka ba étudiant mbongo ebele mais biso toza na nzela ko bukana ba professeur au français belé mais nzela ko bukana ba pesa biso idée ba français la bango te ba ba ke biso toza na nzela bien te professeur zo sepela ata mo na nzela ko bukana alors biso pe na campus tozo grâce parce que ba professeur bazo ya te deuxièmement na ba pour la président Félix il y a un campus à moi nzela na biso ezali biso to sepela na ye la rakoti alobaki ete ya za président ko aider population ndeti ngana ninga Kisekedi makasi na linga ye mais na oya sala na linga kete na yinie mais na yinie na nute parce que abongisa pour motema nanga za posa président na biso sepela ki to ba biso congolais yenda président na biso awa Tshisekedi abaki le peuple d'abord siko comme le peuple était comme yemo d'abord. Bongo te ekoma masango 4000 to sepela te ndeti biso ba to sala te to le na pasi donc mai to mema mai na ba nini ba bidon to ma makasi te ba maladie fazali to makasi te mais mai to mema bidon mai to so ma bidon 100 francs dans tata luka ezali mai eza pembe so ba koti so ba mai na ba lopangu to so pe na facilité mai ba député so ba ya ba pesi biso 2000 ba kosi biso ba bi ba voter biso. Vous pourquoi maman pour na 2000 francs peut si vous en avez voté mais vous souffrir kaka. Tout baya Tchadité. Na zo pesa communiquer on ba député nyonso ba kana monga fula. Tout to voter mo na mabele. Député o ko na Tchadi to bete mabanga. Nga ko mona ngalema député étranger ko kosa biso ngai message yango na pesa bango. Ba tu ndati liota. Ai so bon exception nzela na zo loba. Asala te. Nga kutu na sala ba mobilisation pour molilota na bénéficier te donc to bénéficier te donc to bela mebele to ya ba kosi biso la polona mo la mamo ya 300 to bénéficier te donc ya bisa ba député nyoso to ba o ba kala monga fula tout to boy bango ba ya te to voter mo na mabele o biso motema na biso kolenga so ba ye to le ba mbongo fele to le bango nyoso fele to ko voter bango te so ba lingi to voter bango ba ya na prince
prince avant de faire comme on prince. En plus, il peut être c'est que du sous deuxième jour. Attends, on a comme masango, comme masango 4000. N'allez moi on a pour la masango mati. Pour il est comme il se tourne bana. Pour dans les qui la comme idée na côté kata mwana. Ozomona. En tout cas, président Tshisekedi na sengi na président changé. Pour muter na biso wa peuple to comme na posa to bomana. Na comme mona voisin na ngana yiba, voisin na liputa, muter maduku duku pour na yiba. Na ka so malipa mais na mu yibité. Tshisekedi abongisa. Alors que le peuple d'abord, le peuple comme yemoko, te biso ne to bénéficier. Yande bataki malgré le baki bataki biso to voter qui. Ya bi ki kabila tem bataki biso to tsaki. So biso to tsaki za président Eli. Asa makama malamu. Ase pelisa biso nga alinga ke je t'aime beaucoup président Tshisekedi. Na linga ko mingi ma Denis na linga ko pe mingi. Bambote be na par na mama lema. Na linga ko makasi. Mais ça makama bon maman, bundela biso ba maman poto za la bien. Ba maman to bimi ma biata. To souffrir. To ke côté ka tongo to zonga pokwa. Bénéfice à 10 000. O ça na 10 000 ni yona bana. Bana ba otanga to kokate bana ko français to ko na musika ndatinga français na lekai campus mbangu français na kokolo bangote o kaka na baninga atika teke bana biso ko ba profiter batanga papa mama Tshisekedi to na posa batu be bazalo kwa yo ndeti lobi yo bénéficier président parce que papa na atangisa kiyo biso be bana biso batanga to batanga parce que so sema kama malamu bana so ba otanga ba ki ofele to monyango te on fait les autres présidents qui se quittent. Nous avons gratuité zate. Gratuité zate. Tous ensemble gratuité zandeni. Vous avez l'école à l'État. Toi l'école à l'État. Privé à privé. Il y a un autre signe dans le gouvernement. Ata la Tchadi. So ba bongi si Tchadi biso to na sima na bango. So ba bongi si Tchadi te mabanga ndi na sima na bango. Lelo okotala na nyos tolobi wana ozwi kaka mesure ya lipa. Pour moi na mukebo ya lepa il faut aller lepa ya 1000 francs. Et bongo 1000 francs ko 600 eza munene. Ezaboye. Na soki mapa mama teka. Carré 600 francs. Na pesa yo lipa moko mama azoteka na pesa pri ya lipa. To kena exemple concret. To pesa lipa ezali awa otala lipa ya 500. Et bongo mwana soki akolia lipa wana kotonda. Bonga mukolo. Tala na tozoloba ba naissance désirée. Tala quartier. Quartier ndenge tozali boy. Comment na quartier ya boy comment bana bakobota mana désordre te. Tala ba toilette. Pourquoi? Manque de distraction. Distraction. Activité penza normale ezate. Activité normale o kozwa batu en charge ezate. Eza ba distraction. Distraction. Voilà ba toilette. Tala bandako. Oui, to boyite eza quartier asika. Mais quartier asika. Quartier asika depuis 2006 na ya koto quartier asika comment? Mais tokolobanine, mama tokolobanine. Bango bazomona eza quartier asika. Mais quartier ya sika eza to bengo ba cité moderne, non? Il faut eza la moderniser. Il faut eza la moderniser. Tala balabala ndenge to bandia wa tito kesuka kuna. Modèle ya urbanisme, ya urbanisation ya quartier na biso ba sorti boye ezate. Ndenge bo kote awa il faut boke bima kaka ti na parking kuna. Défi munene. Défi munene wana lancé na ministre ya faire fort foncière. Ndiende atinda kabatu na yepo ba urbaniser terrain. Pas norme. Difficulté. Vraiment président Félix oza yo sala na no apolo bitro o sala na no oza o sala ni. Ate mama naza nanga chômeur. Chômeur à l'état. Oza ya papa ya bana combien? Naza papa ya bana 5. Bana ba otanga. Oui, ngamo ko naza universitaire. Mais musala ezate. Naza universitaire na sciences politiques et administratives. Mais musala ezate. Maman tomoni koto pe bana bazé belé bozo bota mingi eza manka quoi. So ndeko zo mona bana ebele ana charge bazali na courant te. Papa ma distraction za te. So avandi kaka na ndaku eloko asala ezate TV ba otala ona nini courant ezate. Yako moni bana ba bota me belé be na charge bazé belé. Bazé belé ba classe malunga bana mono ezate. Ba parents mbongo ezate. Ya o batangisa bana nde baza ebele zo mona bango mingi su batanga te. Po nini ba parents mbongo ezate. De difficulté au sakante. Banda ko zo mona betage etondi koto ya ba professeur. Ba professeur se ba yibi mbongo kuna na université ba yeko tonga koto. Ba etage zo mona na zo mona kuna likolo ya bango kaka. Mais pona ko bongisa biso nzela oyo. Ba lingi te. To souffrir makasi na nzela. Bo matala moto ba tukome ba zoki ba pota ba accident hôpital ba moto. Kaka moto ngope e komi so to komi 19 en intendance. O futa moto moko yo mutu moko 2000. Siko yeba le basiko ke ozaka na 1000 francs. To zaki na 2000 oki aller obi retour na ozonga na 1000 francs na. O koma bona na re ko zonga komi 2000.
omona to na problème makasa nzela babongisa biso nzela oyo eza ya malamu quartier oyo so bomona ngo lelo boye mais lobi nango bo sepela mpo ba otonda koto ba étage de zo mono ya ba professeur parce que bazo kima koto poani balinga ko bongisa nzela te tebite balinga nana bongisa bango nzela tozoki mutu ma bongisa biso nzela koto o te il faut que l'état ngo ba tonne ko zela l'état ti lelo pona nzela o l'état ya kate mais mutu andimaki na charge ya ko sela andimaki mutu ka koto basango aza député basango o mete bo uti kota Félix bomoni beton moko beton on parce quelque part c'est souki basango bandimé ba kiti so prince wana beton na ti koto te bango bayiba te basala nzela loko no bayibi te moye babongisa nzela ezate balingi bakosa ke tozosala nzela ya Tchad il faut autant. On comprendre, il faut autant. Le col est-ce que mutu andimine charge. Bon boy pour moi yiba exact ne ba mesa ko yiba. Ba yiba kaka. Nani déjà yiba mama o. Ali tolo baba miso ba côté ba prison. Ba yiba kit. Ba yiba mbo 100 jours. Ah, eli katoloba. Ata moi mkia bébé ayebi yango. Ba bongisa biso ndenzela. Ba bongisa biso nzela to esa président Fachi. To linga ki poza congolais. Aza ya makila. Aza étranger te. Azwa biso ba lokwa ba ndekone ba congolais. Aza na souci na biso. Le peuple d'abord ngo epane to mona te. To mona te to lela ye. Yebisa Fachi. O ba base na e. Ba congolais, to ba base ne ba congolais, to ba base ya président Fachi. Ba bongisa ba tanzela Tchad. Université munene yango yo. Ba étranger bazwa ko tanga awa. Ba étranger bazwa ko tanga awa. Puta nzela bo ba kote bo uti kuna ti ba mabulu ba doden nzela za malamu te koto sko baba kimela ka koto nde ba kimela koto mukoleza nde ba ka koto ba ngo bongisa te me ba kima koto yo mukoleza mais to ka président Fachi ata likambo ya Tchad quartier Tchad oh isa quartier munene bientôt élection 2023 na ebité bo voter pour na Polo pour na Fufu pour na Kaye pour na camarade ou comment ma journaliste omoni pour na vote wande o lobby pour na vote kana tete babandi ko yate to mo d'abord ba sensibiliser batu comme déjà robeta banzango to ngaku na beta te poani physique na ouais nzoto na sa physique na on lia bien te lipa 500 moi na ngakuta mki otonda lipa 500 te aotonda ngo te bonga mama na ke ko sote na nzango na sima nzango apesi 1500 yeah pour élection baya na bango baya to benga bango penza nde bayaka baya déception to pesa bango tour oyo baya po bakosi biso petro bakosi biso trop ebeli to bimisa bango koto tala omoni komi na monga fula o eza le tilemba imbukuna donc kaboli biso maya njili yo kaboli commune monga fula tiku na monga fula boyo so yo député oye taka commune munene kwa monga fula babimisi yo après ka babimisi yo o pesi ba Tchad mu Congo o pesi ba Tchad mu Congo o bosani ke o uti awa yango to boyene so tour ka matembe na simandako simandako onde nani na oya avant élection il faut ye mona ye matembe na simandako Maître Malembe matembe la simanda kuyende bakita ba matato zaka na sima Maître Malembe esa boy sa président Fachi ko mise message ba mama commune ya monga fula ba lobi ba linga ko makasi ba bongisa nzela na biso a Tchad moi courant au kutu ya tato déjà prépayé mais eza ngo stable et kenda te parce to mona courant au somba 4100 sur moi 5 jours et si les surtout on a réchaudé kaka bon ba komi ko yiba biso courant bango moko mais c'est to biso to linge bango boule et ça biso est-ce que ba 2000 na ba 5000 to somba courant to somba lisusu et ko ba ya gratuité mba moko to lingi bongo te le ko eza musala ya l'état to lingi te mais ba bongisela biso to lingi te to sala mabe pesa honneur ya mboka na biso na quartier na biso to ko bebisa courant te po to souffrir na mboka Tchad bambula combien courant ezalaka te molili na molili mais basala biso ma grâce wana batie biso minda tokobebisa ngo te me babongisa
babongisa. Merci beaucoup maman, vraiment bande kobosa partout dans le monde. Maman Carole Diongo motema papa Didier ici papa Doucouré immortel ya maman Gigi Kisumba, vraiment bosa partout dans le monde. Maman Solange Mboa qui a papa Patrice Bakuba toujours une émission na biso caméra circle to yaki wana Tchadi na commune na Mongafula boyo ki ba habitant ya Tchadi ndenge ba lobby vraiment et ça li passe ba parents ba responsable bazole la ba difficulté bazana ngo vraiment et ça li passe makasi vraiment bo s'abonner bo liker bo za décider vraiment to découvrir ba kambo belé ba milliers reculé to kokota ba député 2023 obi 2023 oyo soki yo oloka ka po ba voter yo tour envoûtement ezwa peuple té au mois 2023 envoûtement ezwa peuple té bana mboka avoke ko voter kota na chambre na carte électeur no bondela lo banzambe kondo ingai envoûtement ezwa peuple congolais te pour ba député ba bimana Mongafula ngana yebi mama moka député za awa ya kometi CCC kwa député abimaka na Mongafula mama wana abimaka na Mongafula abimaka na Mongafula mais maman toza siko awa na forage te kokuta place botoka mai botoka ngo gratuit ou bien bosombaka tosomba mai na 100 francs so courant zate tosomba na 150 mais avant toka mayo il faut la muka 2 heures bamso bala muka 1 heure boyebi monde tozali komi monde ba kuluna mama zo ya 1 heure pour toka mai alali na mai na mai loko azozela matanga mais matanga te mais mai na Tchadi to koma matanga mai en tout cas tozolo ba mingi na mama na biso Denise to na lobaki liboso papa ki sekedi asko na komi ba mama Denise mama ti Denise aza mama mai yo za mwasi oyebi ne pasi ba mama ba monaka ta biso bande ko no basi tozo souffrir pona mai bido 100 francs so mai courant katani bido 150 ma Denise taninga ko na mingi donc so moninga na zongi su na lobi na yo parce que passe le kinga mingi yango moni ba mama bazo souffrir bana 2 heures to yakiawa to komisko na mai bo 4 bo 6 la biso likambo passe à mai to la mima ya forage to lingi ba pompi to zo souffrir koto mona bat mususu bazo to mai ekatani so ekatani ti mususu bo 6 mai ekatani bo za mai ti 9 datinga na belelaka batu bola muka bokata mai na koma lokwa muto liboma pona mai po anini ma Denise amolobe na biso ba mama ya Tchad en tout cas soko lobeli biso bato ya Tchad du Mongafula to na sima na okaka tout d'abord dans to lingaka yo yo moko pe mama sala makasi tambolaka o kotela parce to betela biso mabanga te to betela ni maboko kitaka mama sur le terrain o ba passe ba mama ba omona na suki si wana. Merci beaucoup tous ba mama na biso vraiment la pompe na forage mamungala mamungala autoka mai tala kandenge tozonyo kwa mana ba mai aboy mai oboy passe 3 heures tozonyo kwa mapongi tolala kate na Tchad awa tozali na sima ya ba professeur awa na plateau de professeur sikoyo biso tokonyo kwa mabweli kamboni lo kwa ke to ana jamba ya musika biso to ana jamba teme tala passe mai 3 heures pa kondipe ba kanisela kabiso tala ndenge totoni tala population tala ba okuti ba mosusu ba kei balembi ba kei ba zongi passe awa moyen parce que ozomema bidon 25 litres na otoka soki na toki ba koko ba ye ko même na kokoka ko même te soki na toki na tindi ba koko ba ye ba memi ngana kokoka ko même yango te awa tozonyo kwa mama kasi nzela na biso mabe mai mabe kura oyo ya biso ya kopesa kambongo kosombaka comment ezala bien ba congolais balinga ngo bino bomona ngo mabe po to mona ngo mabe po na nini kofuta ngo mbongo ebele soki oyali na mbongo te mama soki olamuka ki ata na 5000 yango te okosomba kura ndenge ofandi modiri omonike omwena sombela ba koko na bana sakombi aloso kena kendo futa kura oleli modiri ele kintalo kura ntalo ma impasse nzela yalite tala to koma kundama na bajelo kubu soki ozo pa biso
biso bapaya baboyi koya kotala biso likolo ya nzela bana baboyi ota bino bandeko tobotamaka na bango babe epai na biso mosika te kasi baoboya nzela eyali te soki ayei na moto bakwei sikoyo lobi akozonga baboyi sikoyo bakonzi ya mboka na biso bakaniselaka mpe biso toyali awa toa mpe ebele toza ebele sikoyo tobandoko député mama pusano pa mamungala olembisi nga libo pasi mamungala député ni bovotaka awa o toujours abimaka sese kondire quartier oyo ekoma ya ye bino bozaka na badifficulté ngai namoni aye pa biso bao tovotaka tomonaka bango te ovota bango pourquoi ovota bango namonaka na quartier awa toza na moto moko oyo tovota te tovotaki papa na biso moko auta tovote Riota oui tovote mwana moko ayaki Riota obela jui mbangu apakata akenda Riota kipakata biso te na machine ya fufu atielaka biso na wenze na biso tonika akenda alongola machine atiela bino machine wana ya fufu akenda Riota akipa biso te baya kaka koya na quartier awa tonyo kwa matoza ata na molobeli moko te député moko te quartier munene bo papa Riota soki aye lisusu bovote na 2020 ye soki aye koto na 2023 baobambe mabanga yaya tokobenga be bana na biso to bolanda ye bobamba ye mabanga ezosala pasi papa Cyril Oxon maman Liliane Muyaya vraiment MKD Mundele na Joboure vraiment eza pasi bande on a biso boyoki ndenge balobi ba difficulté baza nango awa na Mongafula précisément na Tchad vraiment peuple congolais au souffrir ba député bino bo bongisaka nzela te mais bino boza balobeli ya peuple pardon ba félicitations à l'honorable Géry Dikala oyo azo soutenir peuple congolais azo soutenir base na ye na niveau kalamu bozomwa banzele zo salama ba travaux na kalamu vraiment kitoko makasi honorable Géry Dikala ba félicitations na yo ba félicitations na honorable sénateur Papi Bazeko Tebuseli oyo pe akeko bongisa hôpital na Bazuele abino base o ba votaki ngai peuple o ba votaki ngai hôpital eza propre te baza na matériel te atie ba matériel équipement tout complet l'honorable Papi Bazeko Tebuseli vraiment ba coup de chapeau na yo bo sunga peuple congolais ezate boyeka bo voter na ba polo na bino tout avant to voter to sambela nano to koti mana carte électeur au prier pour envoûtement wana ezwa nango sous peuple congolais te vraiment bo s'abonner bo liker toujours avec moi votre humble servante Chira Bakayamba de Longue Jean Bokoza la décité l'émission na biso caméra siki to ko découvrir marambe belé vraiment ba cette son na Perel Bunda na boma ba cette son na vice-président papa pasteur révérend pasteur Manzali Brevela Manzali ba cette son na bino nyonso boza partout dans le monde vraiment ba cette ça ba maman nyonso to Tchadie maman boko to na bopesa ba kombo na bino mama Amigolema mama Bibiche mama Mungala mama Naomi no ba maman mo baza gentil ba yambinga vraiment bien to soli na bango bolandi mama Ana mama Mungala mama Ana ya lobi ba candidat mabanga vraiment merci beaucoup bon s'abonner bon liker restez branchés bye bye à la prochaine.